Batata va maman bandeko balandi mbote. Leto ezali mardi le 30 novembre 2021 en Nkamba Elusilemieska. Tolanda maloba et tata mokonzi ya boule papa Simon Kimbangu Kiangani. Le fiot na kombo tata mwana pe tata moli mon centre oyo balobi na biso ya ngole tosala
Tongo ya lelo toza na tsinsani ba tata na ba mama pona majot. Likambo munene toyokaki bandeko na biso baza koya pona nkendo lolo. Tuzo senga tango nyonso ke o baza kuna tobima tobongisa bisika nyonso wana. Na Brazzaville, va recommencer dans le plateau de 15 ans. Na Kinshasa, va recommencer dans le na centre d'accueil, à Kassavo. Bon, on va recommencer dans le plateau. Dans le lobby, na l'air de rebondir. Les lèvres à fin du mois, et tu as combien de jours? Moni, bien mon rote, tout le monde a bien tout le monde à terre. La peinture, la robot, sa vie, l'on connaît, ma bête, on a mal à tout changer. Bon, on a bien mon rote. On a tout le monde sous ce côté-là. Position, tout le monde, moyen paix. Bon, on a eu quel est élevé. Ah, va bien, l'élevé, tout le monde. Bon, mes amis. Oh. L'eau est comme cher. Et ressemble à moi. Si ça n'est pas le bon séjour, et vous allez que Fakina Sani naïe, ma gauche, mais Sani Navango, ma dirigeant Sani Navango, j'étais qui, Koreki, Yelu Selemi, bisounios, hein? Batona batona sana na wangu baada ya kuganya na nambalo na zomo na nde fliki ya komi mingi ah yo fliki oye wogo ganya vyo wogo ganya te wogo ganya banani. Faki, bon, on gagne, madame. Va, tu retournes. On est, Vicamba Monet, tout en envoyant Siko, il y a un bang, bang. Tout si les cibos, il y en a qu'on voit, tata, moi, la paix, tata, mon innocent. Amen. Abanza tozali ko lobela kayango mbala nyoso soki to yambi koli awa tomoni malgré baza musika kasi lokola bazo landaka mongongo ya tata molimo santo uta nkamba Yerusalemu ya sika bazali ko tosaka tata molimo santo asembola ki loboko na ye epa ya bana na ye pona lisungi ya bakiti ya plastique pe ba mesa na ba moto nde lelo oyo bandeko bautu ko yamba koli euti na Floride kuna na États-Unis d'Amérique de oyo ya 26 na 15 tables en plastique ezali do moko yandeko na bango mama Blandine Kikwiki auti kotindela tata molimo santo nzela ezali ya kofongoma na biso baso soko omoni ke yo pe lobi okoki kosomba sans kiti na yo to ba mesa to moto
même mutuka mapamboli ekozonga epa yayo moko pe famille yayo towela lokola nzambe azali na biso elongo oyo asengi yende nzambe tata mokeli biloko nyonso mokili ya ye kasi amibombi na ye ondire mutakelela nzoka nde nyonso ezali ya ye oyo ya ngai ya ye oyo yayo ya ye yende tata mokeli yango wana tokoyamba kado oyo tata mokonza bule bauti kotindela ye mpe kopesa bandeko na biso mbote ba oyo baye kotika koli oyo euti na Floride kuna na États-Unis d'Amérique epai ya mama Blandine Kikwiki toyamba yango mpe topesa bango mbote okombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santo okombo ya tata ya mwana tata Molimo Santo tata mokonza bule liloba ezali mais ndeko na biso surveillant akoya même les après-midi mpo bokutana akomisela yo maloba oyo ndeko auti kotinda kuna na Amérique. Merci tusamba tuvuti defunda dia matondo tuwilie malongi tusalile salo bete bete tuvambana nge kuvambana emuntu muna tukwenda tukala vitentu salamandima wa kengsa sumbule onzo bya kalepi muna zola kwangise ye mwane mwanda welela. Amen. Loin de la kolanda maloba ya tata Molimo Santo papa Simo Kimbangu Kianga na tina ya bolenge likoyamba bandeko na biso ba afro-américain awa na eluselem yesika na mbele ya tata mokonzi ya bule papa Simo Kimbangu Kianga asengaki bakiti bamesa na bamoto na mondimi nyonso lelo touti koyamba 15 table na 20 chaises oyo euti na États-Unis d'Amérique na ville ya Floride epa mama Blondine Kikwiki. Merci na équipe Mobimba ya Preskin Kamba. Basunga ki biso po bolanda biso na bokebi nyonso. Botika la malamu.